Na oza kosala mpo ozo évangéliser mpenza selon Fatshi Béton moko atombolo candidat numéro 20. Bolanda mwa quelques condensés oyo proposé par réalisateur na biso na nkombo ya Arnold Mbumba. 39 provincial 1835. Nous dans nos numéros hoje. Kuna numéro combien? C'est combien? En provincial on a combien? Félicitations, combien, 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 ça va bien avancer. Merci, merci. Nous dans nos numéros hoje bien. Ziauzifuanisa territoire yetu ya kutwala. Tala moto azali kobattre campagne ya chef de l'État Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo na niveau ya Tshela, yeyo vice gouverneur ya province ya Congo Central, Kwanga Maswangi Bilolo Grâce, oyo azali candidat député national numéro 79 mpe na provincial numéro 135. Esenge na bino boyebaka ke pour l'émergence de la territoire de Tshela, wetuveka mwana na biso, leader na biso Kwanga Maswangi Bilolo Grâce asalaki nde oyo babengaka na français campagne de proximité, campagne ya porte à porte, mpona kosenga na bana Tshela nyonso bavote chef de l'État Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo na numéro 20 mokolo ya le 20 décembre 2023. Moto na moto na baurne, ntango ovote Fatshi Béton na numéro 20, okanisi mpe leader na bango, l'homme du moment, oyo bana ya Tshela baza kobenga Wetuveka, na numéro 79 na national, na numéro 135 na provincial. Oyo tolobaki te, bana Tshela nyonso bazali nsima ya Kwanga Maswangi Bilolo Grâce, oyo aza kobattre campagne mpona chef de l'État, oyo alobi ndako na ndako nyonso na Tshela, il faut bavote chef de l'État Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo mpo lobi Tshela elata poso ya sika. En tout cas, mpona Grâce Bilolo, si aleki déjà, oyo tolobaki te, leader de leader pour l'émergence de la territoire de Tshela, il faut ato voter Grâce Bilolo mpo azali vraiment mwana ndako, mwana mabele. Eyokani. Munitu tumbanga ntukenda kuntwala aikifumukisisukila bobuko yenga zina dyandinanye. Papa Grâce Bilolo. Yenga zina dyandinanye. Papa Grâce Bilolo. Bafemme militaire nyonso boyeyenda basanganaki mpe moto moko kobanda na mwasi ya général Chiwewe Christian, chef d'état-major général, mpe lisusu na niveau ya Grand Katanga, mama Chantal Kapende, molongani ya général Edi Kapende, bao différence yena basanganaki mpe moto moko na bana na bango. Donc basi ya basoda na bana na bango balobaki ke biso basi ya basoda na bana na biso tokovote massivement Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo mpo aza kosala bolamu, amatisi mibali na biso basalaire, azali kokipe mibali na biso kitoko. Et puis lisusu tokopesa ye deuxième chance mpo ete asala susu ebele mpona bamibali na biso basoda. Donc basi ya basoda na bana na bango basanganaki be moto moko. Bolanda condensé oyo topropose bino mpona kolakisa force oyo bafemme militaire baza nango mpona kobunda mpe mpona kosala campagne na bango mpe na niveau ya ba camp militaire. Mais basoda te, mais na bibi bafemme militaire na bana na bango oyo baza na droit ya kovote, baponi na bango candidat numéro 20 na présidentielle na ndenge azuwa te, bakovote Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Bolanda reportage oyo ya Arnold Mbumba.